Bato na moko. Keba. Oh, keba. Oh, keba. Oh, keba. Mwana ezali papa. Oh, keba. Oh, keba. Oh, keba. Oh, keba. Ebeti, keba. Kende okelasi. Oh. Merci, merci na bandeko nyonso bozali kolanda biso. Nayebi te, Mbuta Zambwana, soki ozali wapi, nayebaka te. Merci. Merci. Nayebi ke nayebi nyonso ke boza koyoka ngai, parce que micro ou bien natiaki yango off, ou bien yo papa Mayamba na studio oza koyoka ngai te. Alors, émission na biso vraiment tokomi juste na heure nango ekobandaka. Mon pays, ma patrie, na kati na division ya radio Lisolo. Toza na kati wana parmi ba émission ebele kolekaka au courant ya semaine. Bokoki toujours kolanda Mon pays, ma patrie chaque samedi na 20h et chaque lelo oyo mpoke ekopesamela epai ya ngai, ndeko na bino, frère na bino Joakim Zambwana. Sujet tokolobela, éducation politique ezali kozanga biso na Congo, mais mingimingi tokokotela yango na angle ya sport, qui est lelo oyo carton rouge ou bien carton jaune moko akozwa yango na deuxième phase oyo tolingi tokende na deuxième mi-temps ya match na biso ya politique congolaise. Pourquoi na deuxième mi-temps? Parce que premier mi-temps tosili koyeba ete esili koleka déjà. Alors, mingi mingi, nani akobandaka match? Moto akobandaka match ezalaka toujours motu oyo batie but. Soki batie yo but, ntango boza kozonga, bapesi yo ballon ndembo na terrain, tia na centre, et puis yo moto kocentrer, yo moto kobanda kobeta to kick off. Elingi oloba ete biso baopposition toyebi yango très bien ete match oyo etourne très mabe na premier mi-temps. Donc biso mpe bato topesameli mwa possibilité ya kobanda ndembo oyo, ya bana koshoot, ya bana kobeta yango. Alors soki bapesi yo opportunité oyo, elingi koloba ete kumba okende kozongisa but oyo bakotisi yo, kumba ntina suka, parce que opposition moko ezali awa te. Ballon yango oyo, yo moto kobanda, kende kotia but, parce que yo moto outi kopola, yo bapesi yo siko chance okende. Alors babiloko oyo ya sport, pourquoi naza koyela yango? Nakoki nanu kolobela sport te soki tokoki mpe koyeba barègle de jeu elekaka na sport oyo ya football te, soka. Jeu ya football, ntango elekaka, discipline il faut ezala. Chaque jeu il faut ezala na discipline na yango. Émission na biso ebandi. Soki nalobaki yango dans le passé, bosala ebanda yango sikoyo. Discipline ezalaka parce que tolingi komona te ke ozwi coupe par moyibi. Tolingi mpe komona te ke oyoki no mpasi te mpo arbitraire afavorisaki yo. Voilà pourquoi barègle de jeu ezalaka, mpo motu nyonso akoka kolanda yango. Oyo akolanda yango te, en tout cas akose retrouver en dehors ya sport e bakoyebisaki oyebi kosala sport oyo te, oza pénalisé ima ou bien mpe koya mpe lisusu te. Alors tozalaka na ballon oyo tobengi nkombo ya football, oyo sport oyo eza maître oyo biso nyonso tolingaka na mokili. Voilà pourquoi na nazwili yango politico congolaise, tokobenga yango lokola terrain na biso oyo tokobetela ballon ya mpoko ya lelo oyo. Bacamp mibale kobeta, trois camp ebetaka jamais. Parmi les deux camps ekozala bien sûr camp ya opposition. Quand je dis l'opposition, bolimbisa ngai, naza komona l'UDPS te, naza komona UNC te, naza komona MLC te. Je vois yo mutu oyo olingi komona te gouvernement en place ezala na maseke ndenge evandi wana. Donc faut pas me dire que oh, Mbuta Zambwana azolobela mbuta na biso, azolobela candidat na biso, azolobela parti politique na non, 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 non. Ou bien on se retrouve dans camp ya bakabiliste ou bien na camp ya baopposition. E camp ya opposition, nalingi koyoka te moto apointe x tata, x mama, x pour parti politique. Non, nous tous. Soki oyebi ke oza na camp ya parti politique, joindre yango oyo ya nini, ya opposition. Soki ya majorité, joindre ya majorité. Kozala na katikati te. Baaméricain so bazalaka na deux partis politiques, barépublicain na badémocrate, baindépendantiste wana, ba Ross Perot, banani, tout ceci, ba Al Sharpton, banani, bakipaka bango na États-Unis te. Ou bien oza républicain ou bien oza démocrate. Biso na Congo, échec ya liboso na bambula nyonso touti kokende, mpoke na biso se ebandi, c'est le fait d'avoir trop de partis politiques ya buzoberi si buzoberi, manque ya éducation politique. Ebandi awa émission na ngai, sujet yango oyo ya koya kotondisaka Kongo nyonso avec babiloko moko ezanga ntina ya bamultiple parti politique. Et puis vers la fin, opposition eza koyebana te, majorité eza koyebana te. Match ya sika ebandi. Toyeba na Congo, est-ce tokokoti na alira boye oyo alira eza kopesa biso progrès moko te, oyo eza kosala ete baparti politique ekomi sikoyo baclub ya baoctopus, baclub ya babusinessman? Tout président ya parti politique na Congo akomi PDG. Eza so baparti politique te, ekomi bacompagnie privée. Yango wana bazokende kokabolaka mboka na Est kuna, o parti gauche ya RDC, parti droite ya boye na boye. C'est parce que nous sommes trop mal éduqués na Congo na makambo etali mpe politique. Mais tozongela mpoke na biso, sinioki tozaka na kati ya mpoke de camp kaka oyo tokolobela lelo. Donc je ne vais pas komona basous division ya bacamp, tozwa kaka de camp. FIFA, barègle nango to sport ya football, barègle nango ezali ete pourquoi carton jaune eyaka? D'abord faut koyeba raison carton jaune eyelaka. E soki carton jaune ebimi to carton nyonso soki ebimi, un, d'abord faut jeu ezala arrêté. Oui, mbula oyo, nous sommes obligés d'arrêter d'abord le jeu. Ndenge elekeli tout, il faut d'abord arrêter. Carton oyo ekoki kobima, nalobi te ke jaune, nalobi te ke rouge, mais carton nyonso soki arbitraire aza kobimisa yango, match faut ezala d'abord arrêté. Et puis nde tobeti ndembo mpo tocontinue match avec cette raison. Cette raison oyo tokotante kokolango na politique, bozopesana kaka 10 minutes peut-être ya moke, et puis esili nango. Mpe mpoke na biso, nafongoli baline et puis tobandi na biso masolo. Papa mokolo, ndenge comme d'habitude aza na kati, merci. Tokomodere comme d'habitude. Ndeko Odon, merci na bokoti. Papa l'enfant noir, au futur noir, au destin noir, à l'avenir noir. Yo koyebisa biso pourquoi olingi kaka kozala noir, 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 na kinoiro, noiro, noiro, ntina futur olingi kozala kaka noir. Oza na kati, yo mpo kozwa maloba na yo. Ndeko Poati Konde oza na kati. Mama HM au carré W, yo mpe nayebi ke okoya kopampola biso na baprière ya ndenge na ndenge. Alors po tocontinue mpoke, les sept raisons principales oyo tokolobela yango oyo. Première raison moto akozwilaka carton jaune, parce que conduite na ye sportif emonani eza mabe: kosimba joueur, kotindika mutu, kosimba ballon na maboko, babiloko nyonso eza kofunda ete mutu akoki ne mpe kozwa nini? Carton. Carton parce que olandi barègle te, to oza kosauter na baangle oyo ezali ke oleki bahanche ya mutu. E toya na sport ya karateka te, toya mpo mutu azoka te. Yo touche nde ballon, mais kotouche nzoto ya mutu te. Kie na sport na biso mpe ya politike oyo ya congolaise, tokolobela yango. Touche politique, touche bapoint oyo eza koboma bamama na Est, kobosa siko mabele. Koyela biso te ke touche nzoto ya mutu, koyela biso te ke touche président tel, papa tel, mama tel, candidat tel, nalingaka ye te. Non, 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 non. Okeba, Okeba, Wana de 2012 ti na se kuna, tomoni babiloko ya boye. Mutu aza koya na politiko, aza kotouche personnalité ya mutu, aza kotouche village, aza kotouche région, aza kotouche boye na boye. Non, mbula oyo tobandi lelo oyo, budget ya sika, budget ya sika eza kofunda ete touche ballon, mais nzoto ya mutu te. Touche le problème, yaka na plan d'action, mais kotouche bapersonnalité, bavie ya bato kie, yango moto eza kosalaka ete toza na besoin ya éducation politique désormais na vie ya sika oyo ebandi lelo oyo na Congo. Baoyo ya kalakala, tomoni kosimbaka bato na banzoto banini na sport oyo ko ya football. Osotaki na likolo, otushaki mutu na baposition oyo ezali ke danger koyi koya, okozwila yango carton, match ekotelema, coup franc ekobetama. Coup franc mpe ntango ekobetama, faut koyeba ete distance nini yango bayebi so telemela awa. Onéglige yango mpe okozwa mpe lisusu carton. Donc tout ceci eza kofunda ete. Première section ya conduite ya mabe na sport eza kolakisa ete carton ekobima. Quel carton ekobima? Naza nano ngai l'arbitraire, nayebi naka te, naza na deux poches. Yebaka ke bacarton ezalaka mibale, ou bien jaune ou bien rouge. Alors koloba mpe na kati ya terrain, kofinga mutu eza mpe deuxième condition, carton ekoki na kobimela. Alors bapolémique oyo nyonso ya basport, yango mpe kaka moto eyaka, il faut tokomba ntina politike na biso. Il faut koyeba ete quand est-ce que okoki koloba bamakambo nini oyo ekoki kovexer camp mosusu, oyo ekoki kovexer population, oyo ekoki kovexer basituation ezali ete kipelekese ekoti, bato bakomi kokufa to mboka ekomi kotiazuka ndenge totiazuni yango. Babiloko ya boye tomoni mpe na sport, discipline wana, il faut toyeba mpe kose discipline très bien. Kobafouer barèglement régulièrement, bauti kokebisa yo déjà ke arbitre alakisi yo mosapi, keba, keba, parce apesi yo carton te, mais alakisi yo ka mosapi ke keba. Bato basala sport bakoyebi soki arbitre e mosusu apesaka ne mpe carton te, mais asignalaka mpe ete bala terre, malembe, ayebi so aye kotoucher yo. Tomonaka bango baarbitraire aye azosola na moto asali beba, mais apesi carton te, mais aza koyebisa: attention, bala terre, attention, kosauter lisusu te, encore une fois, ou bien alakisi mpe demisapi ke keba, nakozwa sanction, nakosanctionner. Babiloko oyo eza mpe biloko oyo il faut toyeba kose discipline na yango, toyeba mpe kocomparer. Même na politique ezali oyo bato, il faut mpe na tour oyo toza kobanda vie ya sika na Congo, toyeba ete baattention il faut ezala, kekeba na maloba na yo ya kopesa attention ya likambo tel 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 eza kokumba mboka kaka na liwa. Délai mpona korete kobanda ballon, soki arbitraire alobi ke prr, tia ballon awa, beta, oyo tokomi na quatrième point eprovoquaka ete carton jaune ebimi. Bayebi so tire ballon, yo gardien par exemple ozwaki ballon, uta epangi na ngambu kuna, ozongi na kati, ozali kaka kotournaka, otie awa, osimbi, arbitraire akoki mpe kopesa so carton jaune. Pourquoi? Parce que oza koretarder makambo, oza kokumisaka makambo na ta mingi kie biloko okoya kokuta PPRD na bakabiliste bazali wana. Avançons aux autres élections qui arrivent, municipales ya boye na boye. Déranger CENI, longola CENI, sala changement boye na makambo oyo tokodébattre, parce que tobanda koinjecter chaque discipline na sport oyo toza komona ekoma mpe eza komonana te na kati ya éducation politique na biso, mpo bato bayeba te ke soki tozalaka mpe discipline na basport nde tokoyeba mpe koma tokozala discipline na banini, na bapolitiko na biso kaka oyo ya koretardaka baélection, ya kotrichaka, ya boye na boye. Ce sont des disciplines oyo eza kozanga kati na politico congolaise mpe ekumbi Congo place ezaleli. Naza koloba même lelo oyo, nga naza arbitraire, boyokanga bien, naza ni na côté ya opposition ni na côté ya majorité, mais naza kokende na éducation politique qui nous manque au Congo. Distance ya kobetela ballon, bakoki koloba na bino te ça va, coup franc ekobeta 5 mètres, botelemela awa. Nasi namona arbitraire alakisi ligne ke banda awa, bosukela awa, bino nyonso botelema awa, allez, shoot. Bato baye na bango susu bapusani, arbitre ntango azongi atala boye, bato bakomi su na abeti quatre joueurs na mbala moko, aya apesa bango nyonso jaune, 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 parce que ayebisa bosukela awa, baboyi koselisa, bapusi kaka na pembeni. Biloko ndenge wana, nous allons en parler mpo boyeba koma badiscipline oyo eza kopesa ete carton jaune moto azwi. Kokɔta na terrain ou bien kobima na terrain sans permission arbitraire, bazwilaka yango mpe carton jaune, parce que okoki jamais kobanda na kati ya terrain oyo mpo omeli pema, capitaine asengi te bachanger yo, moto asika azoyani kokɔta te, yo obimaki déjà, okozwila yango mpe nini? Carton. Donc tout ceci tokoya komona ete na politike na biso bato bazali akoti, abandi masolo ya politike mpo akutani na mpema kuna, mpo akutani na bitumba ya somo na kati ya politike kuna. Oyo ngai mbulo na kocourir na ngai te, ngai sikoyo nakokende nanga so na baélection te, ngai sikoyo na non, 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 non. Terrain ya Congo tokolobela yango lelo oyo. Ou bien oza joueur, mosala na yo kota na terrain, jouer. Soki bakobimisa yo, tika arbitraire, capitaine, banani babimisa yo, mais na yo moko tu restes là, tu ne peux pas sortir ou bien entrer sans permission. Il y a une certaine discipline oyo obligatoirement yo mutu okoya na sport, il faut kozala na yango. Sport ya football oyo tozali kolobela, soki te okozala pénalisé. Alors lokola nakomi quand même na bapoint oyo, tika nayebisa bino ete chaque fois mutu soki azwi carton jaune, de makambo eyaka. Sikoyo poke na ngai elingi ebanda mpo dans 3 minutes. Nali nafongola antenne na bandeko baza deja na kati. Mutu soki azwi deja carton jaune na kati ya terrain, danger mibale ekoyaka. Ya liboso, soki azalaki un bon joueur, botielaki ye motema, azalaka très agressif, immédiatement akomi faible. Première faiblesse, conscience na ye moko aza koyeba ete nasi nazwi deja carton nini jaune, eke soki na continue kozala agressif boye contre mes adversaires, rouge eza kozela ngai et ça fera ma sortie, non pas seulement na terrain, na vestiaire. Bakende kotia yo wapi? A résidence surveillée, na mwa nzonkodi moko ezalaka na pembeni. Okozala wana, okobima lisusu te, okomona kutu bamatch ndenge place ekosukela te. Kende okelasi, okeba, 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 mboka ebebi, okeba. Danger yango wana ya liboso. Ekokebi mpe te, na saison nyonso wana okobeta lisusu ballon te, pénalisé définitivement, parce que ozwi nini? Carton rouge. Mais mpo ozwa carton rouge, ozwaki d'abord jaune. Zonga na carton jaune, place touti. Nakoconcentre mingi na carton jaune, nakoloba mingi rouge te. Jaune parce que ekebi biso déjà ke ha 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 ha, oza kotourne bien te na match oyo, oza kobebisa, olingi kopolisa équipe. Ou bien décision mibale okoki kozwa ya ntango omoni ozwi carton jaune, ya kotrouve capitaine na kati ya terrain: "Pardon mbuta, mpona bolamo ya peuple, mpona bolamo ya équipe, mpona bolamo ya bafanatike na biso baza na kati ya terrain, baza kotalaka, bimisa ngai, remplace ngai na motu mosusu aya kozala agressif ko ngai ko il faut bosauve ngai na match mosusu eza koya, parce que championnat nano esili nango te." Ha, ipelekesa liboso yango wana, mais yo mpe meilleur joueur na biso. Alors ya mibale, obimi avec carton rouge parce que oforce makambo. Mais en attendant, tika to comprendre ete mbula oyo, terrain oyo, match ya sika ebandi oyo, match ebandi lelo oyo, le 13 octobre, kick off, toshoot yango, vie ya sika, budget ya sika, bilan ya sika. Comment est-ce que politico congolaise ekodémarre? Bolingi tolobela mpo oyo sur base ya baerreur passé ya équipe na biso, comment epoli, ou bien bolingi tobanda sikoyo na équipe ya sika, avec loi ya sika, avec discipline ya sika? Mais bacarton ya zambo wana eza mibale, ya rouge na ya jaune. Alors.